waka bango te na oyo ba oyebi ngana yo toyebi na oya pembeni sangisa kaka likambo te kolisa bango malamu yo oyebi ke mama se mama esika yali elaka ndenge mosusu soko yo mpe ospesi mokongo ekoyala ndenge mosusu bakobanda otonga papa ekokoma atala bana sasusu ne bakoma ekopesa mpe malamu te po makila na yo mpe eza na kati sangisa bana nazokoyebisa Madeleine yo oza camarade na ngai oza ndeko na ngai oza semeki na ngai kangisa kaka melama ya pio oyo koyoka bilobaloba wana te sala oyo motema bolingo ya bana bolingo ozalaki na matie continue kaka kolinga koyoka bilobaloba te una koloba na ye. Tomoni yo elo la papa sans souci. Zali maman oyo mesana bosunga ba artiste. Iwa sans souci le belo. Wana ebijo papa na minito na oloba te yango na lobi to kuse ya kwata na mayele ko na oloba ko ndenge na zali awa na makolo na nzoto nyonso ezolenga kana kutu koloba te. Merci maman. Na fleur d'âge, na moment na nyonso. Le bali nous a nango pour na pas. Le bali nous a nango pour na famille et puis na bano ya tiki ya musala. Et puis la bino monde e botikali. Tu vois comment on monte des minutes. Gamba zoluku. Kweza ni yaye. Eba kiteke sasu ya kukufu. Kwa mbele. Opération na ebe eleki na malamu. Donc ne mikolonyo so kotala ye. Ko bali malongole basinga. Ndemo ko babike akufi. Tolo bali lisusu. Nzambe moto apesaka. Nzambe moto azwaka lisusu. Azo lukungu ezali yaye. Soki pona bana Nzambe akumisama. Bano batikali ya sans souci. Nzambe apesa wa makasi. Bano ya musala ya sans souci. Sans souci da akufi. Parti groupe Mobimbe se vanda. Vice-président Azali. Akokamba pese courage makasi. Na bwanya na mayele pote ako continuer groupe oyo ekufuate. Et continuer la combo ya sans souci. Na biso to kozala mpona kopesa conseil na bano batikali. Na mwasi na ye. A du choc makasi. Nzamba pambola mwasi oyo. Ya azali nzambe ya ba veuve. Azali nzambe ya ba orphelin. Nzambe oyo atala mwasi oyo. Mwasi atikala bana na kati na moi makasi boye. Bano bazangi papa aza koluka pote bala baya kolia. Bano bakozanga na poko bata na porte papa aligaya papa yete. Nzambe oyo apesa makasi na mwasi oyo. Atika kobokola bano malamu. Merci maman na moni ozana pasi na motema pema parce que milulu eza milai toko sola sous le belé à lobby. Merci maman. Yo
salati nechomo alelina wala biso keleshne double batikalina hawatela mwana mabalala kadokoya Potina nini Bona disa kitoko Dans le futur Balélie S'il vous plaît Encore une fois, on a cinq na bandeko artiste, s'il vous plaît. Bakiti tous les présents. Et ça juste bakiti à officiel. Et vous allez maintenant monter dans mon niveau hier, vous sous le terme, ça c'est pas bien. Donc on a déjà la disposition c'est bien. Mais la bandeko vous sous le niveau, il met la disposition de ma policier, mais il va jouer sa mission. Nous avons répété que la cérémonie est une cérémonie officielle. Maintenant, quand vous allez essayer de l'élaborer, quand vous allez mission, problème, vous allez mettre dans votre mission. On va les aller officiels de respecter la cérémonie.